David azalaki kosoana tata Nzambe. Kasi David tango bakotelaka elikita na bato batimoli même libulu ete mikolo mingi te akokufa. Kasi David atalisaki elongi na tata Nzambe. Libondeli na ye eyawe ebatimoli libulu mpo ete nga nakoka kokota bango moko bakota na libulu yango. Baebatie mitambo ete ekanga ngai ekanga bobele bango moko. Yango bana batata na bamama, lelo eye epai na ngai na yo. Quel que soit problème ezali kotungisa yo, quel que soit mpasi ezali kati na yo, komibundela te, komizwela solution te. Tika papa Simon Kimbangu Kiangani, azala molobeli na yo, azala mobundeli na yo, ye kaka azali na ngolu pe nguya ya koswana na bae bazali koswanisa yo. Mi so malo e cantare.
Oh,
Bakembela,
Thank you.
Gondela. Mozolo kase imana impeti ya longo. Tata Nzambi, Mfuri Kristo, Tata Simri Mwangangani. Matondo, Yifunari Matondo, Tuzifunari Kongi Tata Nzambi, Karinge Tulundiri, Bilumi Sambano, Bilumi Kaundu, Bilumi Kinsambwadi, Bilumi Kaluvundu, Karinge Wasunika Mwangana Nzambi, Vo, Fetisa Bilumi Sambano, Kyokyan Sambadi, Bilumi Kaluvundu, Mujudu Beto, Batata, Bamama, Matoke Zindumba, Tusiki numa na votu lungisa mamangu suni kama kana nzambi. Nzaka tukusumiri yuko ngemusu wavanga yu zeye yu. Mamediluta munza ngemusu zeye yu. Mujudyo beti tusiki numa na votu alomba. Kari zimpangi zizingi. Bene maladi. Mpazi zampila mpila. Makanga mene muzinzo. Imu wopito. Ibi plasi binkaka beti katu zeye yuko. Et mon motus vous en congé, mais on va se et moi, là, il peut finir l'ombre. Et sous moi, la dauphine, on fait guetta, mon oeil, il en bas, dinga. La la ki unto mbanga muzola bana batatu malungu se mwana yitata mwanda vili nzambi yetu liantete tulombele kwa ngisi lengu wana tanwa lengu pasifu wawai ndomba tulumbu hikia unu kadi unu ilumbu kia nini ntete hikia lumingu edi anzole tusali di report ya le 4 août Mulumwe kia unu. Kitufoti kusonga. Kadi ngeye fufede devongeye kipeni ni kuninza. Beto devoa kutuheni. Chwa salinda kaka zola nsiku yebisalu. Mwama masidi. Chwa kuyamudila. Idina papa. Malema nsatulufwa mvita mtsiza onsono. Mvita lalibunu mvita mtsiza tuta onsono. Bimbevo bia mpila mpila. Kansingevo, lusaida kaka zola nsiku, yebisalu, luatungai. Enta nini, wange tuizidi, doisa watutanina, mamu mbengi matusungidi, mao. Bandeli peso kezali o papa Simon Kimba ngunzambe na biso merci merci na bolingo na yo kote yo bongisi lelo na koka kofuka ma deva bande konanga nyonso batata ba mama pe bana kote na koka ko intercede po na ba malade merci nzambe kote yo zali boule bolingo na yo ezali monene na yeba kite mais lelo bongisi encore quoi intercéder. Tata na maman, si basambeli basengi e belé, na oyo na koki ko rajouté, yon zamba boulo yebi. Kofu kamanangai déjà papa, na sengi pardon, na sengi na yo koka ko inspire ngai, pwete mounou konabiso yo keli mou, yo keli, Mukili na maloba. Inspiringa pwete munuko yo nazo ezo sale la yo na tango yo e koka kozala inspire pwete li lobanyo so eko bima awa e koko resalisa bana, baleki bakoko, ba baparan bisonyo son denge tozali awa na pasio tozo yoka yamna papa oye lingiyo e koka kosalema Nanzoto pe melimo na biso, batela biso, zala na kati na biso, pesa biso kimia, na komo na yo tata, mwana pe tata molimo santo, senga la kamanso. Amen. Na komba tata mwana pe tata molimo santo,
na service ya protocole balobi na biso te mwana ya koyambama azali nde mokumba yango ya boyambi ya mwana pe ya minkayulu sima na yango epesami na papa révérend pasteur Mfinda. Papa, c'est moi qui m'en tiens à ni, toujours je suis ma tondi, nous nous battons sur notre tango, papa. Qui m'en a mis à la carte n'a vu papa, au monde de mes parents, baillé à moi devant les papa pasteur pour n'a rien baillé. N'a pas allé monter ma soumou, papa. Elle m'a évangélé, n'a eu. Y'a mon assigné, papa, au côté à carte n'a papa pour cérémonie de Kamalam. Tata Nzambe, papa Simon Kimbangu. Au moment où papa a sambé na souka, a devancé la marmonette dans le papa n'a rien de mal papa n'a tout le temps dans le monde de l'obi. Ma cambo oyo, toi enseignant le ban en abisso. Ban en abisso, puis notamment le bango, ban enseignant le ban en abango, ainsi de suite. Et puis il y a mon aîné, papa Zali, au lobby Nabisso, tout changer ma petite Nabisso, la bande de Nabisso. Kasi pasi papa ekoti na lingomba ezomona na ndenge ni tozali koyamba bana tango bazali mike kasi banda kuna biso papa habitude tozoko changer te makambo ya mabe emonani na mokolo ya papa mwana aza na 5 ans 10 ans aza koya tango mwana kokola papa tomundi bana bazoko kota na lingomba ya bapaya ezala kosala biso malamu te ezala kosala pe malamu te papa yango tozoko tuna ba question papa même deux fois na kati ya mokano papier oyo. Est-ce que ton demi vraiment te rechange la petite Nabisso? Pour conseiller Bana, oh papa, tu continueras toujours oui. Y'a mon papa, pèse ma parent, oh ma casse. Bate, y'a mon oh ma lame. Pour ça, Nabisso, il y a un nom de papa. N'est-ce que tu as le baratin ou non, ce papa? Y'a le bille, le nom de son amitié. Au côté, t'as monté. Car si papa, ton monde est ming, papa, ton côté, le nom par affiliation. Ton anagi, tata Nabisso, y'a mon bisou, ton côté, bakimbangiste. Si quelqu'un a papa, toujours il y a papa, moi toujours un balero, à l'habitude de mes parents, il y a ma lame, pour assaler la papa, na mon kilo na lingomba oyo. Quand tu te monies, papa, tu comme une absence, il y a bana, bana toujours il y a ma baron sous minité. Pour ça, non, papa, il a dit, ma maman m'a botté, bana est belé, pour ma côté, la lingomba oyo, basse la yo. Qui m'a dit, papa, tu sengi, et ça, on a mis sur le bandel, le titan, le souka. Na kombo ya tata ya mwana pe tata mori mosanto senga tango nyoso amen. Écoutons la parole du Seigneur. Écoute Israël, l'Éternel notre Dieu est le seul Dieu. Tu aimeras l'Éternel ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme, de toute ta force. Ces commandements que je te donne aujourd'hui resteront dans ton cœur. Tu les inculqueras à tes enfants et tu en parleras quand tu seras dans ta maison. Quand tu iras en voyage, quand tu te coucheras, quand tu te lèveras. Notre Seigneur Jésus-Christ a dit, prenez garde de ne mépriser aucun des petits-enfants. Car les anges au ciel regardent en tout temps la face de mon Père. C'est pourquoi notre Père qui est aux cieux ne veut qu'aucun de ses petits ne se perde. Et celui qui accueillera l'un de ses petits-enfants me reçoit. On lui amena les petits-enfants afin qu'il leur imposa les mains et pria pour eux. Mais les disciples les repoussèrent et Jésus dit, laissez les petits-enfants, ne les empêchez pas de venir à moi, car le royaume des cieux est pour ceux qui les ressemblent. Et il leur imposa les mains. Nous voici tous réunis devant Dieu et son Église pour confier cet enfant au Seigneur, afin qu'il les bénisse. Nous nous associons aux parents dans la joie qu'ils éprouvent pour lui. Élevez-les dans la pratique des commandements du Seigneur.
Maintenant, à l'attention des parents. Au nom de l'Église de Jésus-Christ, je vous demande devant Dieu de me dire que vous avez réalisé que cet enfant vous a été donné par lui. En conséquence, vous avez l'obligation permanente de le conduire à Dieu par notre Seigneur Jésus-Christ afin qu'il ait la vie éternelle en lui. Élevez-le dans l'harmonie en étant pour lui des exemples par des actes de votre vie qui doivent refléter l'amour et les enseignements que vous avez reçus de Jésus-Christ. Acceptez-vous vraiment de l'élever ainsi? Oui. Par la puissance de Dieu le Père et le Saint-Esprit, acceptez-vous vraiment que vous allez élever cet enfant selon la volonté du Seigneur et changer vos aptitudes et votre comportement dans votre foyer afin qu'il grandisse dans la voie de notre Seigneur Jésus-Christ? Acceptez-vous vraiment cela? Oui. Oui. Et Papa Matondo Joël Trésor, je te reçois dans l'église de Jésus-Christ, le Sauveur et le bon berger. Au nom du Père et de l'Esprit et du Saint-Esprit, que l'Éternel te bénisse et qu'il te garde. Que l'Éternel fasse lui sa face sur toi et qu'il t'accorde sa grâce. Que l'Éternel tourne sa face vers toi et qu'il te donne la paix. Prions le Seigneur. Éternel Père de toute l'humanité, nous te rendons grâce pour ce don béni et sacré que tu as accordé à ses parents. Aide-le afin qu'il élève cet enfant dans la crainte de ton nom. Bénis leur foyer pour qu'ils vivent dans l'harmonie conjugale, afin que les petits enfants grandissent dans ta connaissance et qu'il soit pour toujours l'imitateur et le disciple du Christ. Protège-le de tout mal, garde-le dans la vérité, la droiture et l'amour. Conduis-le à Christ ton Fils bien-aimé, réserve dans ton céleste royaume une place pour lui. Nous te demandons tout cela au nom de Jésus-Christ, notre Sauveur, que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu le Père et la communion du Saint-Esprit soient avec nous au siècle des siècles. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen.
Bondela. Na kombo ya tata, ya mwana pe tata moli mosantu. Papa si mokima onkiangani, tozong se sumatondi, nongo batele biso na tango papa. Tosengi bolimi si papa pa matezo li batu. Même dans le cas de papa, tu as un peu de surtout na bozangi na makani se papa surtout na bamboka oyo yango ne papa comme misasuma sumi limbisa biso oyo ka libondeli omoni batata selo na mama selo ba uti kotambula après ya bana na yo pona ko lokota mwa meya meya mbongo oyo papa sermon to kosala ka papa ezali soki nini te papa lingoma na onyo surtout ezali en ordre yo lobi mbongo même pona ko tia yango sortant le cambo, le bossin avec le cambo, il m'a bien andé qu'on a eu papa qui n'a pas bon ça. On lui-même sort un ennemi, papa qui n'a aussi ce macambo ennemi pour oyer au tiambon au oyer. N'ayant papa y a liste de mon émouné. N'ayant papa tout profite occasion de rester n'a pas n'a eu. L'on a biso papa qui est ennemi n'a qu'à n'a biso papa. L'on a biso qui tente papa. Pèse à biso mité mais pardon, pas maté biso mandé papa les autres pour assurer que pardonner. Et on passe qui l'a côté de l'ingo manayo. Pèse à biso mité mais pardon papa pour. Tu as un bon nom pour ton ami Salanayo. Bana et Belli papa Batier, Pambola Bango. Ming Batier, papa Pambola pour prochainement Batia Bisson Stoton à Lingo Manayo. Bana et Belli papa, n'a pas de malade. Barossa la Missalan Denganini, pas matin, nous autres malades pour Barossa la raté. Papa, tu sais, nous sous. Tala est bienvenue comme quatre nabiso papa. Au Tindabis en Boga, au poto son à Lingomba, mais au Tindabis en Boga, au poto qu'on a bimbe. Pour cela, ce papa, bébé Musika, Baliwali Musika, pour tout ça, la misala na yo. Misala yo, rosale, belé, papa yo, laksaki biso. Olobi, to rosale aéroport, to rosale mamwe belé, basit, papa yo, laksaki biso. Nain, ba toilette en kambol baki, misu, et si l'inante, to rosale, papa. Talanda, to zo, rotonga, papa. Pour ça, la biso, papa, zali, kuna bibembe te. Pour ça, la biso, papa, zali, to sa, la misala na yo. Na yango, papa, pesa biso, ba kimia, na banda, kuna biso. Pesa biso, bo yoga, na lingomo na biso. Et surtout, bandi, papa, pesa biso, bo moko, ne le kinyonso. Yangonde sengi na bispo na tango yo na kombo ya tata ya mwana pe tata moli mosantu senga katango nyonso amen. Na komba tata mwana pe tata moli mosantu comme 13h50 toza mukanda tata nzambe tokotanga na mikanda mibale mukanda ya liboso tokotanga na mukanda ya mosakoli Ezekiel chapitre 37 verset 1 à 6
Ézéchiel chapitre 37 verset 1 à 6 Ezali mokano biso banso toyebi ekotanga maka surtout na fête na biso le 4 août pe mokano elandi mokanda ya Ecclésiaste chapitre 12 verset 1 Ecclésiaste chapitre 12 verset 1 to pesi tango na bato nyonso bakoma nesika yango nakoma tata mwana pe tata molimo mosantu naebandeli ezalaki liloba liloba ezalaki na nzambe mpe liloba ezalaki yo tata nzambe papa eleko ekoki mpo ete tokoka koyoka liloba na yo mokumba epesameli na ngai mwana na yo papa wavuraki yo kisolokele charle papa na mikoki te kokisa ngai ebandeli ya mateya kino suka na yango papa simoki mbango kina tata molimo mosantu tosengozala na biso na kombo ya tata mwana mpe tata molimo mosantu amen na kombo ya tata mwana mpe tata molimo mosantu totangaki to tobandaki mateya na biso na mokanda ya nzembo totangi na nzembo mokapo ya tuku sambo nzela liboso kino motoba psaume 70 1 à 6 yango ezali libondeli batata na bamama moto ya mateya na biso le choix de jeune pour l'œuvre de papa Simon Kimbangu est à l'approche boponami ya bilenge mpo na mosala ya tata molimo mosanto papa Simon Kimbangu ebelemi ntango tozali koloba bilenge papa nyangenda le dize biso banso tozali bilenge donc boponami mpo na biso banso ebelemi ntina nini tozwi teme ya mateya na biso te le choix de jeune pour l'œuvre de papa Simon Kimbangu est à l'approche. Pamba te motuna ya papa Simon Kimbangu kiangani ya mikolo na mikolo na kosala na banani. Papa Simon Kimbangu kiangani azali konomi ba pasteur, ba selo, ba diacre, ba longi, ba nkengi. Kasi susi na ye ya mikolo na mikolo na kosala na banani netina ya mateya oyo tokosola na biso banso na mokolo malelo le choix de jeune pour l'œuvre de papa Simon Kimbangu est à l'approche totangi na mokanda ya nzembo na psaume 70 yango ezali libondeli prière pour la délivrance libondeli ya moto oyo azali koluka lobiko libondeli ya moto oyo azali persécuté moto bazali komonisa mpasi moto bazali konyokola nde nzembo totangi mpasi na ye konyokoma na ye aluki yango na banzela mibale te misato te atalisi elongi na ye na tata nzambe yawe kozala mosika na ngai te tata nzambe tala banguna na ngai batelemeli ngai batie mitambu ya lolenge na lenge liboso te ekanga ngai bampasi ya ndenge na ndenge tata nzambe batie kati na ngai yawe nazali mobola kasi na ponia ekimelo na ngai epai na yo yoka kozali na ngolu mpe nguya ya kobikisa ngai ya kolongola ngai na mpasi oyo ezwami kati na ngai libondeli ya moto oyo azali koluka ekimelo na tata nzambe libondeli ya moto oyo azali kolela ete nzambe adelivre ye na mpasi oyo batie kati na ye batata na bamama lelo eye epai na ngai na yo tata mpe mama kimbangiste
totala mokili lolenge yango eningani non seulement kaka mokili totala mpe ba famille na biso lolenge yango ezali ya koningana non seulement ba famille totala pe kati na lingomba na ba paroisse na biso kobanda na nkamba pe bipai biso koningana ezali tozali komona mayema azali koleka na Brazzaville mpo na kolakisa ete koningana ezali pe kati na lingomba batata na bamama kasi na nzembo totangi moto azalaki persekite atalisaki elongi na ye na nzela mosusu te tata moko azalaka na nzala soki okei ya alobi te miso na ngai motema na ngai na tata nzambe lelo eye epai na ngai na yo tata mpe mama kimbangiste mingi tozali persekite kati na biso mingi tozali na kotungisama kati na biso ezala kati na bafamille ezala kati na lingomba mpasi ezali kasi tata na ngai mama na ngai koluka te omibundela angai na bakosakana na ngai satana atiaka na kati ya moto ye moko satana ata andimi ya solo mpasi ezali kati na yo ngai moto natiaki yo kasi kolongola akokokaka te mpasi oyo etiamaka na satana kati na moto tata nzambe nde akolongolaka yango yango wana batata na ngai bamama na ngai likambo nyonso ezali kotungisa yo ya solo toyebi ya solo tozali komona ezala kati na mokili meme kati na bafamille meme kati na lingomba mpasi ezali bandeko na ngai une fois de plus koloba te ngai basakanaka na ngai te koloba te ngai nakoki no batata na bamama kozala kimia ezali synonyme ya faiblesse te mingi kati na biso ozali kolia ozali komela ozali kotambola kasi bato mibale misato mine basi bakanga likambo mpona yo okufa lelo lobi mosika esi batimola libulu mpona yo eske etumbe ya lolenge wana okokoka kobunda yango tata na ngai mama na ngai te David azalaki koswana tata nzambe kasi David ntango bakotelaka elikita na bato batimoli meme libulu ete mikolo mingi te akokufa kasi David atalisaki elongi na tata nzambe libondeli na ye eyawe baye batimoli libulu mpo ete ngai nakoka kokota bango moko bakota na libulu yango baye batie mitambo ete ekanga ngai ekanga bobele bango moko yango wana batata na bamama lelo eye epai na ngai na yo quelque soit probleme ezali kotungisa yo quelque soit mpasi ezali kati na yo komibundela te komizwela solution te tika papa Simon Kimbangu Kiangani azala molobeli na yo azala mobundeli na yo ye kaka azali na ngolu mpe nguya ya koswana na baye bazali koswanisa yo ye kaka azali na ngolu mpe nguya ya kobunda na baye bazali kobundisa yo ye kaka azali na ngolu mpe nguya ya koyokisa binemi na yo soni wana ezalaki nzembo totangi batata na bamama ndenge tolobi epai touti toyebi pamba te ndenge tokoyaka na lingomba kobanda na nkamba mpe bipai biso
paroisse na biso ezwami toyaka pona kokumisa tata Nzambe toyaka po na koyembela tata Nzambe kokumisa ye toyaka pona kosala bisala tata Nzambe toyaka pona kolakisa bampasi na biso kolela na biso konyoko na biso na tata Nzambe mpe toyaka pona kozwa kimia kasi ba tata na ba mama mingi pe bakoyaka pona kokumisa tata Nzambe te bakoyaka pona koluka kimia te bakoyaka pe pona kosala te kasi pona koluka komema mpasi yango wana bandeko na ngai ndenge tolobi tokonoka lokola mvula te tika tata Simo Kimbangu kiangani azala mobundeli na yo aswada na bebazali koswanisa yo abunda na bebazali kobundisa yo wana ezala kitina tina na mukanda mwa nzembo totange na mukanda ya mibeko batata na bamama ndenge tolobi epai touti toyebi kasi epai ezali biso kokende toyebi te kasi ekomi pene toyebi bilaka ya lolenge na lolenge epesamela biso kasi mama na likambo ndenge papa Simo Kimbangu na 1921 akangaki na bakoko na biso nkolo Yesu Masihi apesinga mosala kasi alingi esala makaka awa liloba ya nkolo Yesu Masihi liloba papa Simo Kimbangu na nkolo Yesu Masihi yo olingi mosala yango esalama awa eske bato yango bakosepela to bakondima pamba te avant le 6 avril le 5 avril manso tokomonaka ya 30 ya papa Simo Kimbangu bokangami ya 37 000 familles kokufa ya bato papa Simo Kimbangu alakisaki nyonso wana na nkolo Yesu Masihi nkolo Yesu Masihi alakisaki nyonso wana na papa Simo Kimbangu ndeti na papa Simo Kimbangu akimaki na Kinshasa na kokangama na ebele ya bato ya boye mingi bakokufa te nde nkolo Yesu Masihi alobaki kende kotuna bango ayaki kotuna nkolo Yesu Masihi alingi mosala na ye salama abolobi nini bakoko na biso babetaki tolo tondimi mosala yango papa Simo Kimbangu alobi eza mosala moko ya mpasi mingi bakokangama mingi bakokufa pamba te nkolo Yesu Masihi alakisaki ye lolenge ya mosala yango ekozala bango balobi tondimi kokufa tondimi kokangama kasi promesse bana na biso basepela batata na bamama tango yango ebelemi kasi mama na likambo moto na moto abatela elembo na ye tata na ngai mama na ngai elenge mobali to mwasi moto na moto abatela elembo na ye pamba te papa Mfuma Longo alobaka likambo mikolo mikoya mpona kokende nkamba ekozala pasi surtout sokozali na elembo ya tata Nzambe te lelo tozali kokende nkamba lolenge elingi biso kasi mikolo mikoya ekozala na biso mpasi surtout sokozali na elembo ya tata Nzambe te e papa Kuluta alobaki mikolo mikoya ekozala malamu soki tokokuta na banso de l'autre côté mingi tokolobaka ete te papa Kuluta lolenge ye alobaki yango ntango mosusu tokotalaka na kibomoto
tant que l'obaki n'a biso na zalaka na ti batata na ba maman centenaire il y a 2021. Est-ce que na centenaire 2121 nani akozala na deuxième centenaire ya Lingumba 2120 même moi na bayambi na mokolo malelo bozo date na ye bayambi mbotama na ye tu na 2121 à cause de la lolenge ni neti na papa nkuluta lobaki centenaire ya mi balezalité. Malamu soki te kokuta na banso de l'autre côté yango wana tata na ngai mama na ngai moto na moto abate la elembo na ye surtout ba mama tote ya bana na biso ya basi ba mama tote ya bana na biso ya mibali pamba te ndenge tozali na kati ya Lingomba moto mokote ayebi état d'âme ya moto mosusu tote ya bana na biso pamba te tango tata nzamba azali koteya satana mpa azali koteya mama na biso moko nazwa chance ya kosola na mama wana tango nyonso azale kokene pa ya papa mfumwa longo na monkoto papa kotia bato nyonso bilembo une jeune fille azalaki mineure soki ekomi epai na ye papa mfumwa longo asote ye ekomaki mpasi mpo na ye ya mikolo na mikolo akomi majeur 18 ans mokolo mosusu atuni papa mfumwa longo papa ngai nakoyokaka mpasi kati na ngai tokoya na korani na biso okotya bango nyonso bilembo kasi ngai okotyaka ngai elembo te eba sirnomakai na Lingomba na paroise na bango mama mikala pamba te tango ozali koya liboso na ye soki outai kosala lisumu azali koloba na yo azalaki meme koloba makambo akoki kosala lobi azali koloba papa mfumwa longo alobi a mwana na ngai mafi etungisa yo te ozali na ntina na elembo te awa na se ya tango pamba te uta likolo tata nzambe nkolo yesu masiya mpe tata molimo mosantu basila kotia yo elembo yango nakomonaka ntina te napesa yo elembo mosusu tona renouvele elembo na yo pamba te outa na yango na likolo okita na yango na nse ndenge tokolobaka satan azali orize mwana oyo batata na bamama akwesamaka akosamaka na nzela mosusu te ntango to batei bakolobaka ete a ekobo bango bateyaka kaka ekobo te batata na bamama ezali nzela oyo ezali na beaucoup plus de facilité satan azwaka milimu ebele yango na 2011 papa simoki mbangu kianga nalobaki na nkamba est-ce que boyebi baconséquence na yango au sein de notre église deux personnes ne peuvent s'unir qu'après l'union ya mariage mais mama na biso oyo ntango akwesamaki ya likabo ezalaki kati na ye ezalaki lisusu te mutuna oyo akwesaki ye azalaki moto to nyama pamba te papa mfumwa longo alobaka ete na kati ya Lingomba na biso mingi bazali na bilembo ya nyama oyo akwesaki mama na biso oyo oyo asanganaki na ye avant le mariage oyo epesameli nzia na Lingomba
azala ki mototo niyama. Pamba te, li kabo ezala ki katina ye, ezala ki li susute. Ba mama, to te ya bala na bisu ya basi. Ba mama, to te ya bala na bisu ya mibali. Pamba te, lo lenge tozali awa, moto moko ayebi eta dam ya moninga azalite. Moto na moto abatole lembo na ye. Ezala biso ba eto bala. Mama Dina, nzote utaki mosika na tumba. Papa Simon Kimbangu azali kosalisa. Alo baki te bazali kuyane ebembe. Bazali kuyela biso moto alali pongi ya mikolo misato. Kasi nzoto na ye esi ebebi. Oyo akokokate abima na nkamba. Moko te abwaka soyi na kati ya nkamba. Mama Dina komaki na nkamba. Mama Dina asekwaki. Lilobe ya papa Simon Kimbangu na mama Dina pamba te mwana ya elembo. Na bomo ina yo kozala mwasi ya mibale te. Koza la deuxième femme te. Mama Dina na bokokola na ye. Aye ko se retrouve na mobali ya bato. Makang, deuxième femme. Elle lo likama mama Dina kati na biso ezali. Mingi tozali kobungisa bilembo na biso. Na lolenge nini, na nzela nini batata na ba mama. Il est plus facile à une personne de commettre un péché que de le confesser. Tant que pesa milinga no tata pe mama kimbangiste. Omitia na balance amoli mo mitala. Elembo na yo, elembo na ngai. Est-ce que ezalito ezalite? Moto na moto batele lembo na ye. Pour ne pas détruire les mbonayo, kaka nanzela e kobote, nanzela e kanda, mingi peto bungisa bi lembona biso. Pambate, satana yebieti, ah, papa songolo, mama songolo, zali moto ya kanda, ma zali ne lembo, e lembona ye, e zali ko deranje, toko sala nini. Créons une histoire. Contre lui ou contre elle. Azali moi tu as kanda koloba. Oye bien. Ah, omoni a fingi. Omoni ndenge a lobi. Ele mona yo ekeyi. Kasi bande konangayi. Totala ko finga ma papa mfumalongo a finga menase a tango. Pamba te. Papa Fuma Longo ezalite po na mwana papa Simon Kimbangu. Ezalite po to benga ki nzambe. Kase loko ezalaki ko deranje. Ezalaki elembo ya zalaki na yango. Ne ezalaki ko deranje. To sala nini. Makanisi. Ayoka naka bien na president Mobutu. Ah. Yangenda muta Mobutu. Azali kotala. Mais il ne réagit pas. Tout ça la nini. Ah, j'ai une idée. Azali franc-maçon. Yangenda franc-maçon. Azali kotala. Kino balembaki. Papa Simon Kimbangu kiangani pareil. Nanya fingi yete mazali kotala. Eloko mwatutu ezali koderanje te elembo ezali kati na ye. Mengai na yo. Toko mwona ka ete kofanda kimia ezali sinonimi ya faiblesse. Te batatana ba mama. Ezali sinonimi ya faiblesse te. Motu ezali kotuka yo. Motu ezali kotchola yo. Aye bintina.
na Kinshasa. Tozala kibana mike. Nzete ya manga ya binote. Ozali kole komozwi libanga obambina manga ngani ya kotela. Babamba kalibanga bobele na mango etela. Bako deranje kaka ye mutoza ine lembo. Pamba te, bilembo mingi eko deranjaka. Yango wana batatala ba mama. Yango papa simo kimbangu kyanga na kulubaka ete. Kanda ezali mabe. Mosusu pona ko detwile elembo na yo. Tout ça l'idioso. Nana yebi. Ye na telephone. Ce que bandi ma solo. Tonga na yende ko songolo. Abandi li solo ya ko tonga ya songi songi. Yope. Elembo na yo ekei. Pamba te papa mfuma longa lobaki. Tango bozali ko tonga moto. Ezali li sumu monane pamba te. Moto wana azali te mpwete akoka ko se défendre. Satan azali rusé. Azali mfwasi. To mfwasi ya ndenge papa mfuma longa azali koloba. Azali na balolenge nyoso. Ya ko kwesa to ya ko détruire. Elembo ezali kati na yo. Yango wana bandeko na ngai. To konoka lokola mvula te. Moto na moto batela elembo na yo. Pamate lolenge tozali awa eta dami ya moto na moto tata simo kimbangu kyangani kakanda yebi yango. Mais une fois de plus ba mama tote ya bana na biso ya basi. Pamate papa fuma longa lobaki kati na bino ba mama tata nzamba kosala mosala mingi. Et le moment oyo bazali ko bebisa bana na biso yangoyo ngai na ko pesa kama longi na kusulula ka mingi na bana moko mona ete bana bazali David moko ya monene et les parents ne font aucun effort ya kote ya bana. Mais papa Charles mili kambolobi na biso, mais pour moi c'est nouveau. Mwana zali akomi na souci, akomi na mawa, mwana mimonete. Soki na tambola ki boye, nasanga ki koyeba. Ba mama, mokolo ya misato, ezala taka mokolo, non seulement ya misala, mais sensibilisons le jeune fille, le jeune mama, tote ya bango. Tola kisabango bo bangi bonzambe. Pamba te, kati na bino ba mama, mosala ya monene ne zali. To zali komona yango, na biso ba tata, na ba mama, banani bazali kotonga lingomba makasi. Une fois de plus, biso ba tata, na ba mama, to batela elembo na biso. Quel que soit problème, moto azali na maki aswa na kate abunda kate. Wanezalaki natina na mibeko. Totangi matia na biso na mukanda ya Ezekiel chapitre 37 verset 1 à 6. Mikuwa ya mpamba. Lilo batata nzambe na mosakoli Ezekiel. Ezekiel yaka tala na vale mikuwa. Ezekiel mosakoli na ngai, eske mikuwa wana ozali komona ekoki lisusu kozonga na bomoi? A nzambe na ngai, me olobi yango oyebi? Yo zali na ngolu pe nguya nyonso ya kozongisa milimu yango na bomoi. Rien n'est impossible pa ina yo. Lilo bawana esepelisa ki tata nzambe. Ezekiel prepare-toi. Ale prophétise. Tatola na likolo ya mikuwa wana ela tamposo. Mai na makilezo esika kati na yango.
mpe molimo Ezekiel asala ki lolenge tata nzamba alobaki miku elataki mposo miku ezwaki mayi na makila mpe molimo etelemaki batata na bamama lelo likambango eye epai na ngai na yo mikuwa ya mpamba susi ya papa ya ngende ya mikolo na mikolo moto mwindo la race noire la race inférieure aux autres races tozali mikuwa moto mwindo ata asali ba etude ndenge nini ata zali koloba 15 langues ya mokili toko sala keloko mokote nyonso il faut basale la biso la preuve n'est que batata na ba mama na plateau de bateke papa mfuma longo akona ki coton et na marché a coton na span coton papa mfuma longo akona ki na lutendele ebimaki premier meilleure qualité ebimaki na span ezala ki coton oyo papa mfuma longo akona ki mais pour nous saler l'amba na koto wana il fallait que tout monde soit sale mais tous ali na ba ingénieur tous ali na batami nene kat na lingomba mais pour se pour transformer ce coton en tissu tolata il fallait moto mususu il fallait mondele souci à papa mfumalongo et non seulement ça ba imposer papa mfuma longo coton na yo bien que le marché à coton admettons c'est 5 euros le kilo mais to ko pesa yo 50 centimes le kilo soki oboyi fanda na coton na yo ata na fani na ko kena ngwa likambute bo pesa 50 centimes wana pamba te mikuwa ya mpamba et qu'est-ce qui le prouve que tozali mikuwa ya mpamba batata na ba mama pambate ba koko na biso ya yambo Adam na Eve bazwa ke kindoki basenga ki bolimbisite Kayen abominde kona ya Abel moto mwindu asingi bolimbisite Kam mwana ya Noé liboso moto mwindu amoni nzoto tata na ye asingi bolimbisite Nimrod moto mwindu atongi tour de Babel avec orgueil ala ki na yango toko défier tata Nzambe asenga ki bolimbisite Jida ateki nkolo Yesu Masiya asengi bolimbisite banso bato mwindo o tatango wana batata na ba mama sur le plan spirituel moto mwindo akomaki mikuwa ya mpamba ezangi ntina na miso tata Nzambe. Le 28 novembre 1950, Papa Gengenda a tenu à Lubumbashi, a coûté net à Tanaye, na permission, y a roi na Belgique. Tatanaye a solo il n'aye ma kambwe belé. Na souka le binaye, Gengenda. Bino nyo se ban en angaye, basi na bino bazali na zemi. Oyo ko bote moi na mobali, ngayi Kimbangu na zongi. Le 4 août 1951, Mama Bibi, Mama Mfuma Longo, aboti mwana mwasi. E na mokolo yangonde papa Simo Kimbangu, alakisa ki na papa Mfuma Longo, ba jene na vale. Diangenda mwana na ngai tala ba jene. Lo lenge Ezekiel akamwa ki pe abanga ki, lo lenge papa Diangenda mpe asala ki. Papa, oko sala na bango. Condition, to critère moko, lo lengeni na ko sala na bango, apesa ki yete, oko sala na bango. Bajen, oko sala na bango. Kolala kolamuka, papa dange na komi penya kotika biso, lilobanaye. J'ai mes enfants dans chaque mouvement, dans chaque groupe et dans chaque service. Maintenant, 51 baloba qui n'a yé, ba jeune nyon so kosala na bango. Kolala kolamuka, papa yangé na lobité. Dans chaque mouvement, j'ai mes enfants.
Dans chaque groupe, j'ai mes enfants. Et dans chaque service, et les autres qui sont leurs pères. Baba sousou, ba tata na bango, to tata na bango, nani. Le choix des jeunes pour l'œuvre de Papa Simon Kimbangu est à l'approche. Ba tata na ba maman, tango ya bo ponami e belemi. Le 8 juillet, Papa Mfumalongo akeyi na ye. Papa Mfumambanza ye. To sali ote kwe ko sala katu na ye. Liloba na ye, li kambute nga pe na kokende. Kasi, kyo ki kuiza tata mpasi zizakala. Tango tata na biso akoya, pasi ye ko zala. Lelo tata ngo a ye. Ye kaka mutu ala kisaki, ba jen na 251, lelo a ye. Lilobana yena Brazzaville, tango ya bokabani ebelemi. Le 30 juin 1990, na matete, Papa Mfumalongo e mesaki nzembo na jeteki. Satan alobia, diangenda to kabola bato. Ya yo tia bilembo na yo, ya nga impe, na tia bilembo na ngai Satana mokondi ali felo. Me bande konangai, na 51, il n'y avait aucune condition. Oko sala na bango. Mais, te papa. Lelo papa d'angé na lobi. J'ai mes enfants dans chaque mouvement. Et les autres qui ont leur père. Le choix des jeunes est bel et mis. Papa Lobakia, tout partira de Paris. Mais bande konangai, le slogan ya Congo Brazzaville nini. Oye, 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 e bandeli ya makambo. Mais Congo Brazza, ce n'est pas une colonie française. Tout partira de Paris. Tous le coloba d'Israélité. Baza cause la Messie, qui nous le lot. Mais papa est dans le bien. Tout partira de Paris. Et slogan à Congo Brazza. Et Bandeli à Makambo. Et Congo Brazza, c'est la colonie. Je suis à l'examen de conscience, Katinaye. Ne Nyatelinayo, ne Fandelinayo, ne Lobelinayo. Na 1921, Papa Simon Kimbangu a bandi Moussala. Nkolo sumasi ya lobi ya ngai moko na koponela yo banani okusala na bango. Le 5 mai aponelie bato. Le 7 mai lobi te. Il faut que je fasse un choix. Pona banani ya solo oyo okusala na bango. Mais le 5 mai pesa ki ban sadisi ba disciple. Mais le 7 humain, Nkolos Masia a changé ma donnée. Alors, non, il faut que je fasse un choix. Ban soto ko salana bango. Ban mate, kati na ba oyo na pesi bino, na pesi na yo, ba susu bazane lemba tatan zambete. Papa Simon Kimbangu lobi. Eko zalo lenge nyabia, pesa ba ngombu makinsuku lubalia ya mbuma ya bololo. Yenyo sakolia yango. Ce qui a résisté. Tia yepeni. Ba maman Mikala, ba maman Mbonga Thérèse, ba papa Ndangi Pierre, ba papa Mukoko Jean. Ah. Papa Manika Paul. Bokabwani. Le choix. Lelo e komé pay nangana otatampe maman Kimbangiste. Papa lobia, tozala na molimo ebele bonzoto moke. Kasi na mokolo malelo, bonzoto ebele kati na biso. Molimo moke. Misala nyoso oya mabe tata molimo santa koboyaka. Kindoki, ekobo, posopa zemi, songi songi, lokuta. Nyoso emonani kati na biso. Me bande konangai, ba papa balingi biso. Malgré misala na biso, le 30 juin 90, à l'obi, oh,
Ye Satan azali ko senga to kabola na ye bato. Est-ce que kati na biso ba yo bazana bilembo na ye bazali? Papa bazali wapi bango ba telema. Alabite. Toza na tango ya récupération. Satan asala motote. Banso tozali tatan zambe na asala bino. Kase lo kona sengi na bino. Tubela. Bomi sokola. Mpoete ya bino banso to sepla na bino e longo. Lelo eye pay nangane o tatan pe mama kimbangis. Il est plus facile à une personne de commettre un péché que de le confesser. Surtout s'il faut le faire devant les gens ou un pasteur, ça devient un problème. Pour na ko sala li sumu, ko sala yango na pete nyoso. Mais pour na ko tubela yango, nde mama na likambo. Mais bande ko na ngai tango e belemi. Papa Simo Kimbangu kianga na Brazzaville lobia, tango ya bokabwani e belemi. Kasi tozali na tango ya pardon. Koyo ka sonite batata na ba mama nenga na lobi tango toko sala ka lisumu toko sala ka ngona pete nyoso avec beaucoup plus de facilité, beaucoup plus de légèreté. Mais tango toko tubela ka yango na mona papa pasteur ma qui est ce to wankana to papa mfinda to papa pasteur du Lubenzi et komi poa batata na ba mama. Tata na biso moko to mundimi moko mwana papa mfumalongo wa bokoli di jour au lendemain abungi papa mfumalongo e pa ya kendeki asali omote manel ingaki nenge to tangi yango na Ezekiel na Ecclésiaste chapitre 12 verset 1 elenge mobali sepela na bolenge na yo tata pe mama. Sala nyoso motema na yo elingi. Kaso ye baka ko sambi sa mezali. Tato yo to e mondi mo pa ya kenda kia mpasi ezuye. Baninga bayoko muna papa mfuma longo. Ah papa. Papa Charles Pena, papa e pa ya zali papa mpasi pe mawa. Papa Charles wa vewa kiwe. Eh. Mwano yanga eh. Kende kozoya yao. Ah papa. Pona koyana ye awa. Ezali mpasi. Ngayi na lobi bozwa ye boyana ye. Baye na ye. Mon fils, qu'est-ce qui ne va pas? Nini. Okenda wapi. Nini e komisio boye. Loba na ngayi. Nini yo sali poko maboye. Il est plus facile à une personne de commettre un péché que de le confesser. Mwana nangai loba nini. Likambute, papa zumaye. Bokeni. Mikolele kaki mengite atika kibiso. Bande konangai. Chance pesa melinga ina yo. Toza lokola mondi mioyo te. Mwana na ngai nini. Baninga na ye. Me papa wafuwa ki loba loba. Soni. Me tango toko sumu kaka. Eko zalaka nesengwa. Po tango toko kende koko salama sumu. Toko zalaka konsyen. Il fwa simba. Et si mbipe, du jour au lendemain, pour na kotoube la yango, et comme maman na li kamo. Ba jen te mouna na ki na vale, nenge kaka tozali awa. Le 4 août 1988, papa mfumalongo alobia, nenge bozali awa, nenge na mouna ki bino. Men lelo tozali sousou na vale, te batatana ba maman. Lelo, toza na ba mouvement, toza na ba groupe, toza na ba service. Mais papa lobia, mes enfants sont là-bas, dans le mouvement, dans le groupe et dans le service. Et les autres, tata na bango, nani.
chance pesa meli biso na yo tata pe mama kimbangis to tubela kozala lokola mundimi yote liboso papa mfuma long nini komisio boye nzela nini yo kendeki bande konangai papa na Brazzaville lobi hein boka bwani eye voyage ya papa na Brazzaville manso mazali koleka kuna soke pesinga na yo mayele te hein. Donc, Ozali Mundimite. Le 29 juillet 1958, dans Lukulu, non seulement Makile est en train de papa Mfumalong, mais il s'est passé beaucoup de choses d'accident. Wana. Et l'on a papa Mfumalong, Moutazali, qui est papa Mfumalong, flair, un nom kimbangiste, un soulard, un vrai soulard. Papa d'engenda lobaki, tata wana zalaki moninga nangayi. Soki boute ya whisky Johnny Walker e bime silite a kote le mate. Men accident a lukulwa, ye mutazwa na flair pour na kupe sa papa Mfumalongo, signa elonga. Li loba ya papa Mfumalongo, mingi bako wuta li banda, bako zabisika na biso. Pamba te, na le 29 juillet 58 na lukulu e monanaki moto ya kwiti kasi bande konangai pasi pasi na biso hiver hiver na biso moyi moyi na biso tala epe tozali ko uta ba mususu pona ko koma wa desert na nzela abande konangai tozwali tomba na yango te ah non. Tout seul est le contraire, il y a le lobo nazali koloba. Loba papa Charles wa vewa kyo. Oh yo lobe ke, ko sala li sou mezali pete, ko toube les ali pete te. Non. Nga nazi décision papa Charles wa vewa kyo. Na papa Simo Kimba ou kiangan, na ko toube la. Mpwete, na sepe la nabangwe longo na mokolo ya souka. E pa yito outi to yebi. E pa yezali biso kokende to yebi te. Kasi e komi pene. Moto na moto, batele lembo na yo. Kelke soko zalaka kanda lokola moto. Kiyuma, ndenge te lobaka na Kinshasa. Ko zanga koloba, eza nangu kiyuma te. Le 29 juillet 58, ne mokolo papa Mfumalongo amonaki pe couleur ya vert blanc tolati. Couleur blanche, la pureté. Vert, espoir. Netina tolobaka, espoir du monde. Talabiso pense nous sommes habillés en vert et blanc. Est-ce que sommes-nous tous des kimbangistes? Sommes-nous tous les enfants de papa Biangenda Kuntima? Je mes enfants dans chaque groupe et les autres tata na bango nani. Mais exploitons. Lilobana na matete, Satana sala motote, banso bozali bananangai. Misala wana tozali na yango to buaka. To sepela na bango elongo. Ndenge to lobi. Et pas y touti toyebi. Et pas y alibi soko kende toyebi te kasi e komi pene. Voyage ya papa Mfumalongo, papa Simo Kimbangu Kiangan, na Congo Brazzaville. Soki pesi ngana yo mayele te. Seko zali mondimi ya kombo. Pamba te, mingi toko yaka na lingomba, na kozela na yemba. Na kozela na beta frit nangay, na kozela na beta music nangay, nga pe pied gauche na kozela rassemblement na ngai te pamba te e pai tozali kokende soki batindi to musicien moko to flutiste moko to choriste moko kende na Philippines bakoloba na te ke non outi na jete ki to na dirigeant yembele biso te na bamboko wana baza na ba tenoriste tango sutu yokuto ke eh. Ongana zali mité po doremi fasola ezali mondial kuno kokuta ba bon musicien ba bon flûtiste mais ils seront tango ba komuna ah, êtes-vous kimbangiste
Oh, tu pas papa Simon Kimbangu. Parle-nous de papa Simon Kimbangu. Parle-nous de Nkamba Jérusalem. Parle-nous de maman Mwilu. Yangonde batata na ba mama. Oyo mukile zali koze la kati nangana yo. Yangol tolobi to konoka lokola mvula te. Tango ya bopona mi ebele mi pour l'œuvre de papa Simon Kimbangu. Nani akosala na papa Simon Kimbangu kyangani. Souci ne ya mikolo na mikolo. Nakosala na banani. Ande konangai. Plus de 20 millions de chrétiens kimbangistes dans le monde. Mais papa Simon Kimbangu kyangani akotuna nakosala na banani. Mais na 51 yé moko amona kibiso. Mais le loza kotuna na monite na sala na banani. E yango wana oye salamaka na bana Israël kobima na bango na Égypte. Nzamba pese ki Moïse condition tien. Moïse bima na bango mema bango na terre promise, le pays où coule le lait et le miel. Mema bango kuna kasi na nzela nzamba lobité. Moïse, il faut que je fasse un choix. Ban sauter ba kokota pamba te ban sauter bazana bilembo na ngai. Mingi bakufa ki na nzela. Bobele mi balé. Yoswana Caleb, nous aussi tango belemi, papa Simon Kimbangu kenga nazali koloba. E paito bebi saki kunande paito kokende poda kobongisa. Mboka we ezali na mafuta ya nzoyi pe ezali na nyonso kasi banso te batata na ba mama. Sur le plan spirituel, mingi tozali déjà écarté. Ndenge na baka mokolo mosusu. Bate ba bete kampunda okomuna ah neuf, c'est un bon coureur hein? A pointé pe neuf. Neuf azali kokima ma anyatika kaline disqualifié okomuna mutampunda neuf abominga ah. Mingi to zali batata na ba mama et si to nyata ki mondelo sans le savoir. Nous sommes déjà disqualifiés. Mais mawe ya tata nzambe alobi tozali na tango ya récupération. Toza na tango ya récupération. Il suffit au reconnaître mabena yo. Bakoko na biso ya kala Adam na mama Eve bazanga ki ko reconnaître mabena bango tala pasi ya moto mwindo. Quel que soit les études tozali ko sala nini si to sala. Na minoko kaka mboka na biso zali riche. Pele mso zali riche. Mindele baza kwa hii babiso. Tozana ba koktan. Ba pesa yu ale sale loko kusala na u. So rubo mo. Papa mo te anzemu. Tika na lela. Tika na lela. Tika na lela. Tika na lela. Merci maman Longi, batata na ba mama, toyo kinzembo. Thème ya matin na biso, le choix de jeunes pour l'œuvre de papa Simon Kimbangu est à l'approche. Bopo na mi po na bilenge, po na mosala ya papa Simon Kimbangu e belemi. Pourquoi ce choix batata na ba mama?
Pambate, biso ban sote tozali bana papa mfumalongo. Nkolo yosu masi ya lobaki, ban sote bakolo baka nkolo, nkolo, nkolo bazali yangayi. Kasine ke katata molimo mosantu, chanso tozui alobi tozali natango a récupération. Ti kanale la mabena ngana papa mfumalongo, basali na ye, ba pasteur na ye basali. Tomo na ba pasteur ba tata na ba mama. Slogan ya Congo Brazzaville e bandeli ya makambo. Mai mazali ko bima kuna tozali koyoka ba tata na ba mama. E bongo tanga koma na ba mboko biso tozali. E paito uti toyebi e paito zali ko kende toyebi te mais papa simo kimba ngukenga na lobi e komi pene. Et coquille, nous sommes tata mon appétit à mon limo santo, botte les matobondela. Nous sommes tata mon appétit à mon limo santo, tata n'a besoin d'un alicolo, tika commonez à la mon santo, tika bo continue, et ya tika mon canoné salaman à sepera mon conalicolo, pesa bisou le lobby, n'a bisou à mon colon à mon colon, limbi sabson yon abisson, pelamo stocolimis à cabamon yon abisson. Kotika bisou n'a comme un kamate, kasi, biki sabson à ma bé, poète nez à libo conzi, nguya penkembo, lobby conalobico, nous sommes tata mon appétit à mon limo mon santo. Amen. Kimbo, un, deux. Kimbo, Kimbo, alléluia. Sengi Bongo, na ba papa pasteur, na biso à l'exception du révérend pasteur Di Lubenzi. Les autres pasteurs, veuillez vous lever pour que nous puissions vous saluer.
bimisa ba pasteur na biso mbote na kombo ya tata mwana molimo santo na kombo ya tata ya mwana molimo santo. Merci Saint-Denis oyé. Saint-Denis oyé. Saint-Denis oyé. Mikolo Eleka qui révérend pasteur Dilubenzi, pasteur chargé évangélisation à Kendeki Nkamba, Nantina Emilulu, Nakanisi Tomona qui n'a pas image, et Longona Bandeko Yakoreki, Poya Azali International, Scout Ye, Jeteki Ye, Mikolo Yokoreki, et comment il paye, Ake Ogania n'a pas coupé Nkamba Gona, Sendeni Oye! Bilombe oye! Ebeto bien ebeto! Tomona ki révérend pasteur a simi ba coupe donc ma boko et tondi nga lobi mena e bagate ka zalaka na koreki donc ye loko la za tata ya bana nyonso donc azali international tata ye to seki na révérend pasteur di Lubenzi papa e pa yo zali telema to pesa yo mbote faki. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Paroisse de Paris Saint-Denis oyé. Tozalaka vraiment na isengo na appartenance na biso. Tozongele lisusu. Paroisse de Paris Saint-Denis oyé. Paroisse de Paris Saint-Denis oyé. Paroisse de Paris Saint-Denis oyé. Oye, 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 bilombe ya papa Simon Kimbangu Kiangani. Ya liboso po na kozwa maloba, na kopesa liboso longonia. Na kopesa felicitation na biso banso na kati na esika oyo. Na ba démarche entreprise. Pour être côté kabiso la briche et zara qui facilité même koyo kongo na musika kolele yango epai ya papa Mbenza papa mfumu Mbanza poto yebaki te vraiment soko te longo na musika wana te rokende wapi menzambe alingi biso na makasi otozalaka na yango na conviction tozali na yango ba jeune ba telemaki toyoka ki yango biso banso to telemaki
poete vide ezalate tango ezalaki to kerosambela nari côté à la fontaine na Strasbourg vraiment tozalaki wana pe ba effort oye salamaki poto ya kozwa esika oyo ya kitoko boye et pesami kaka na bilombe bilombe oye tozalaka tana mwa esengo bilombe oye yangwana bosenga bolimisanga na entorse na kosala faki pesa dans le musique pour na biso banso totele mana biso tozana biso na esengo totele mana biso biso totele ma ezali esengo na biso totele mana biso vraiment Saint Denis oye Tozali solo bilombe nzambe akotika kabana na yete me akopesaka kaka makasi na ba oyo baza na makasi yango Tozali bilombe bopesi biso mbote biso tozongisi mbote na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto na kombo ya tata ya mwana molimo mosanto tovanda na biso na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto toyo kantoza na ndako ya nzambe
Nalotomo ya révérend pasteur paroissial papa Dibat Yangoi Pierre pe ya bureau paroissial topesamaki mokumba ya ko représenter paroisse Nabiso na milulu monene oyo esalami na Nkamba Nouvelle Jérusalem tolongwaki awa vendredi 1er pe tokendaki malgré ma turpitude, ma difficulté, na niveau ya Air France, tokomaki na Kinshasa en retard, pas si na kozwa biloko, poete yango e mona na kite. Tozalaki pe ko yoka ma bonne de lue, zalaki ko wuta pa iboye, poete biloko e mona na. Mais souka na yango, mercredi, le 5, tokenaye quand même nankamba Yelusélemi. Tango to komaki, to ya mamaki ki toko, ba loje biso na maison ya Londres, oye kangani na Belgique. Ne vendredi, oye eyaki, to salaki fête na biso ya le 8, na ki toko nyonso, na papa Mfumwambanza, papa Mbenza. Wana, papa si abimi, denga bimagi depuis le 26, le 28, il y a Zalagi na Brazzaville, nende tozali kolanda eti na mokolona lelo. Ndenge papa senga kite, ba paroisse nyonso ezala représenté, Paris Saint-Denis azalaki na retard te tozalaki wana. Malgré ba difficulté tozalaki na yango, tokokaki komema ba coupe te, poete ba coupe tikalaki. Nakati na Air France. Me yango e salakite ke toko kako zala na sima. Ndenge toko zala katango nyoso babilombe. Ebe to memaki nsinsani, to sali yango. To pesi ba di ero o toko pesa kaya papa. Pe na makasi. To zalaki na yango, to zalaki na mama Bijun Tiangani. Azali très courageuse. Oye, salaki ke tango tozali ko pesa ba kado, bomonaki tobimaki, tozwaki, na biloko nyonso ba coupe misato. Saint-Denis oye! Saint-Denis azwi coupe pona nini. Poete Saint-Denis asali, poete Saint-Denis asalaka. Biso tozali paroisse ya mouke ya moins de 300 personnes. Mais barotiaka biso na niveau international, na niveau ya bamboka, net RDC. Ce qui RDC abimi premier, Saint-Ou abimi deuxième, abimi troisième, tu retournes à Ponani, ni paroisse, il y a mon cœur, le quoi d'abisso, et qu'on a dit même là qu'il m'en sait qu'était, et qu'on a dit même là qu'à ça vous boutez au boumbou, bâtir à abisso à niveau international. Mais il y a un peu de temps que ça a abisso, tu es pour ton cours de grand, tu es qui va couper un agnoso. Et ça a qui vraiment est un gomma kasi, de ton tindaki bilili, et pas une abisso bansoana. Topesa qui, ma problème nyonso, il y a paroisse nabiso na papa Mbenza. Libon de l'inaye, a pesa qui, et zala qui a ma kasi, poete, misala nabiso et continue, ba pasi nabiso tozali na yango, awa et korokosila, ba pasi otomema qui individuellement ya bato, pe pasi nabiso banso, badana ba. Ma famille nabiso ti nakati na lingomba to monique libondeli ya nzambe tango sengia osengi na solo e kopesa ka réponse batata ba mama to zala na kondima to sali fête ya le 17 na koreki koreki oye koreki oye koreki oye. Vraiment, tobete la bango maboko. Fête wane zalaki korele na fête ya retraite spirituelle. Baninga na biso bazalaka moke nga na lobaka petit mais costaud. Parce que qualité ezali na quantité te, mais ezali na motivation ya batu. Qualité ya ngwana.
bakeyi ko bunda na ba koreki ya minene minene na banzi bomona ki ba coupe ndenge za laiko toka papa Edgar azako bimase ko bima ko kende ko zwa ka ko zwa ko lokota ngo ya ko lokota vraiment za laiki kitoko pona nini poete na kati na Saint Denis tozali na boyoka ni ya kitoko ba mouvement yonso ye Boyoka ni nabiso ezali ko pesa moto. Kimbele ke la tozali nango ezali ko pesa moto. Pe ezali ko bangi sabato. Yango ezali tango nyoso ezali ko telema. Ezali ko lakisa ke Saint-Denis ezali wana. Bazala ki moke, me basali mosala monene considérable. Na banzi ba coupe o tozwaki ezali na mama. Diakonesse landoaro ya nango. Mama Mado, Mama Madeleine, Mokabo Aroya Nango, na Moussout, Zali Nango, Tropé Sayango, Nabanzipe, Koreki, Arozanga, Tropé Sabakupuana. Mais nous sommes les amis, Makasio, Tozali Kosala, et Sengel Nabiso vraiment, Toyi Kampiko, Tomatala Degré, Yamakasi, mais voilà, Tokosolo, Yango Sima. Nini Toroki Kolobana, ma fête, nous sommes Oyeleki. Biso tozalaki na nkamba tango fete on esalami esalaki 4 jours jusqu'au 20 tobimaki nde toyaki na Kinshasa tosambeli na njili ti tango tosili kozonga mais message nini toye na yango oyo ezali korele na maemanso o tozali na yango banda na fete ya le 8 na fete ya le 17 oyo epesi biso fete ya le 29 juillet ti lelo le 4 Nini, papa alobi na biso, par le truchement, ya papa mfumu ambanza. Alobi na biso, papa Simon Kimbangu Kiangani, alongoli mabe na biso nyonso. Ezalaki na mokolo oyo, na vertu na makasi ya soare spirituel. Alongoli yango, alobi na biso siko yo, to kota na kati ya dynamique ya changement, ya transformation. Poete ye alingia sala likambona ye alingite moto atika la alobi tolongo la nyonso ya mabe to sala siko ya malamu oyo ye alingito sala poete abikisa biso yango ezali sens ya mate ya oto siliko zwana mokolo na lelo totika nyonso ya mabe nzambe azali na biso nzambe azali na posa na yo tata mama jeune Biso nyonso poete abikisa biso. Mais est-ce que ngai na lingi kobika? Est-ce que yopo lingi kobika? Message pesa mina nkamba yango ezali kopesa matango nyonso na papa molimo mosanto na Brazzaville. Est-ce que tozali koyoka yango? Est-ce que tozali ko comprendre yango? Poete koyoka e kokite. Mais il faut qu'on mette en pratique. Mais pour mettre en pratique, on doit d'abord comprendre le message. On doit l'analyser, on doit le discerner. Tant qu'on discerne, les lois ne peuvent qu'on mettre en pratique. Batata na ba maman, nzambe alingia sala likambonaye, tozala kidi bate. Ce qui tozali ko zwango lo kola liseki, ye azali ko pusana. Yangwana batata na ba mama ba fête oyo tozali nango banda to banda ki de 8 tina mokolo na lelo ezali ba fête ya minene ndenge bate ibiso soki nzambe alobaki na Jérémie a prophétisé pour na mikuwa lelo yo nzambe azali koloba na ngai na yo asi amoni mikuwa amoni kesi to kweyaki Tozongi susu mikuwa, me ye a récupéré biso, poete to tika mabe, abikisa biso. Yangwana tata maman, esengeli na biso vraiment to yikampiko. Tozwa message oyo, moto na kondima na ye, moto na makasi na ye. Est-ce que yo lingi ko bika, ngapena lingi ko bika? Wanande motuna. Parce que biso to yebi nzambe, nzambe azali na biso, batu bazali ko lukaye ba yebi yete, biso to yebi ye, avandi na biso, azali ko sala na biso tango nyonso. Nkamba Yerusalemi ezali centre de l'univers.
centre de l'univers spirituel. Donc, universitaire, parce que nous avons reçu l'enseignement spirituel. Univers spirituel. Nous sommes des universitaires spirituels. Oyoyo bakopanza sango ya tata bolimo mosanto na mokili mobimba. Est-ce que tozali ko se reconnaître? Pe ko reconnaître appartenance na biso, identité na biso? Yangwana tata mama, ozala mama, ozala jeune. Biso banso ba tata ba mama, tozali ba universitaire, to kote ya mokili mobimba. Mais on peut faire un exemple. Mon connaît qui est là, si tu es là, qui est enseignant. Mon acquis, on peut faire un leçon, mon corps pour n'avoir ni un son. Moi, dans mon sou, soit que yokaka, paye à quoi ça les laka. Moi, dans mon sou, soit que yokaka te, moyen ça les langues alité. Mais banzélé, c'est la camille balé. Mon quoi qu'on soit, mon quoi qu'on soit te. Bisonnionso, enseignement, ils allient mon corps. Est-ce que bisognon sauto réussir? Nakozwa exemple à université. Je me souviens la université de Rouen, tant tozalaki kuna tozalaki bisyo sa ba universitaire. Mais tozalaki na moninga moko a sali 7 ans na première année. Toke kokuta ye na université azan on recevoir biso. Ah oui, mais on est là, on est à l'université de Rouen. Moi, je suis là depuis 2 ans. Moi, je suis là. Aza universitaire, mais a sali 7 ans, na première année. C'est-à-dire, ceux qui aza l'économie a échoué, a ke na droit. Na droit a échoué, a kei na psychologie. Kuna a échoué, a sali 7 ans. Tozali ko silisa, ye aza kakawana. Mais aza la ki universitaire. Nini ezanga kiye. Boso soli. Discernement ya koye ba ke azako be legisa tangu 7 ans na première année, bato bazali ko ya bazali ko leka bazali ko zo bazali diplome ye azaka kawana. Tangu asosola ki yango nde a changer quelque chose à la BTS. Mais à perdre 7 ans. Papa, maman, bisonion sotozali ba universitaire ya papa Simon Kimbangu. Est-ce que tomati tozaka na première année? Wane zalaika kamotuna poete toko aroye ba kokuki kozala na yo awa obenga mi 100% kimbangiste mais ozaloka na première année poete bolingo kutu ezate ezana ngate mi beko ezate mi sala ezate donc naza wana mena zaka na première année. Mukolonini na komatana baninga. Yangwana batatala ba mama, to sala vraiment makasi. Papa Simo Kimbangu, aye ko récupérer biso, alingi siko yonga na yoto ko kwakobika. Message na ye, ti e pa yazali kuna, yango wana. Tomituna, nga nazana kimbangiste, eske nazaka na première, na deuxième to na troisième. Mwana oya koli ya komelaka kaka milikite. Mea koli ya kabilo kwa makasi. Ngai na telemeli wapi, yope o telemeli wapi. Na maemanso bate ibiso, nazwaki deuxième nzembo ya dirigeant. Na lakela kibino, na konsenga dirigeant ye mbate. Na senga ki na papa demi ya koma yango, po na mona ki te ezala ki na kilo. Tango toko yembaka, to yembika kame toko zwako ezali na katite. Na repesa na revera tanga ponga na lobaka mingi. Na lakela kibino bokonzi ya likolo. Bozali libota lipambwa mana ngai Nzambe. E na pesa kibino mibeko bolingo pe misala wana bokomona ngai Nzambe mokonzi na bino. Esengo na bayeba yebi Kimbangu, ntoma ya siki siki molimo santu, azali mwinda penzela ya lobiko. Yoka mela ye obika. Landa matea ya kiangani, azali kote ya bino,
yango ekomema bino epai nazali. Napesaki bino mibeko bolingo pe misala bana yango nde ekomema bino epai na nga Nzambe nazali. Nalakaki bino bokonzi ya se pe ya likolo. Bana bozali libota yelaka botosa mpo ete bosepela. Traduction en français. Je vous ai promis le royaume des cieux. Vous êtes ce peuple béni par moi, votre Dieu. Je vous ai donné les commandements, l'amour et les œuvres afin de me rencontrer, moi, votre Dieu. Heureux ceux qui reconnaissent Kimbangu comme étant l'envoyé spécial, le Saint-Esprit. Il est la lumière et le chemin du salut. Soumettons-nous à lui afin d'être sauvés. Suivez attentivement les prêches de Papa Kimbangu, de Papa Kyangani, qui vous conduiront jusqu'à moi, votre Dieu. Les commandements, l'amour et les œuvres que je vous ai données vous conduiront jusqu'à moi, votre Dieu. Je vous ai promis le règne de ce monde et des cieux. Vous êtes un peuple choisi. Soumettez-vous afin d'avoir la réjouissance. Merci, papa. Bisoban Sotoyoki. Talalité ya monene oyeye kopesa kilo na lité ya papa pasteur papa seul la pesi biso. Toko dactylographie yango poto ko akopesa. Po etoe le kanakati na banzembo ezali message ye pesa maka. Lelo yo papa azali koloba. Est-ce que ngana azali ko yoka mayo azali koloba na Brazzaville? Est-ce que nazali ko salela yango? Tona lingina tika la kaka mikuwa oyo ye tika la mikuwa po ete na bikate. Tanga na proverbe 8. Totanga yango mubimba sur la sagesse. Totanga proverbe 8 sur la sagesse. Na 8:12 balobi. La sagesse a pour demeure le discernement. Po ete yo zala na bo sosoli. Pose la sagesse, faut oye aux anabos sosoli. Si aux anabos sosolité, sagesse royate. Or, sagesse, pour na kozoyango, faut ko to sanzambe. To sanzambe, poete, to zwa maye manso oye nzambe apesibiso. Nzambe roko sarate. Tomiko sate biso moko, moto ako sabisote. Wanande, zalaki maye oye, to lingaki to bakisa, na kombo ya tata, mwana, petata, molimo mosanto. Pona kosilisa. Papa Simon Kimbangu Kyangani na Brazzaville alobeli matondo. Tosali matondo mwakala na kati na paroisse na biso. Na kosona reverend pasteur paroissial alobi ete to ko ko prévoir yango po ete biso nyonso ndenge papa sengi yango tozala en phase na ba recommandation na ye. Donc, tu as dit que c'est un abisso banso. Tu as préparé ma tondo. Tu as dit date. Oyo, tu as sala yango. Donc, biso banso, tu as dit awa. Tu as solo na biro paroissial. Tu as tala. Tu as préparé date. Ya ma tondo. Date. Ya dîme. Ndenge yemoko a sengeli yango. Nde, tu as dit si wana masolo mosu. Tu as dit wana bambuta. Tango yango. Eko. Pesamela, tosilisi na kombo ya tata, mwana, pe tata molimo mosanto. Amen. Toyamba maloba ya papa pasteur, na kombo ya tata, mwana, molimo mosanto. Na kombo ya tata, ya mwana, molimo mosanto. Merci.